Bandeko, akwei lisusu na frère wana. Mama na ngai, boyebi Congolais, ata aza kosambela ndenge nini, mampuya esilaka ye te. Ata azali na mwasi na ndako, en tout cas mpo na kobeta ya moninga, soki botiki couloir wana, ata asimbi Bible bien, en tout cas au moins azala vraiment moto asimba Bible bien, sino te eza kaka mwa pasi. Eza eloko ya moninga kolia yango na ndenge ya kanda, na ndenge oboma yango, ovuza yango. Solo bandeko, bino moko bocomprendre eloko ya mokolo moko ya 2 jours, ndenge okokumba yango motuka. Imagine kaka, bana mai bozolanda bamasolo, ke master no apesi yo car na ye okumba, ou bien oke kolouer car moko boye ya sika, okobima nango, oyeba vitesse okotambusa nango, bafrein moko bakwi, banini banini, okanga bafrein na ndenge ya misike, kokumba ngo na bavitesse. Sikoyo mama pasteur, bavitesse oyo baza kokumbakumba ye, bandeko, ye sikoyo epesi ye sikoyo elengi, abimaka na mibali oyo ya bato ya bandimi baza na kati na église. Alors sango wana ebandi komata, koyebana, koyebana mpe eyebani, me na mato ya papa pasteur eyebani te, na bandimi mosusu eyebani te. Bandeko, nini ya kafumba ekweyaki? Bolanda lisolo oyo. Mwasi wana liboso abengi mama oyo mondimi mosusu, ayebisi: "Ah, en tout cas ngai mpe bato bayebisi nga, en tout cas mama pasteur abimaka na jo na ngai oyo wana." Mpe babi: "Ngai mpe bakanga bango kutu boye." Oyo wana mpe alobi: "Ngai mpe." Basi wana balobi bakosala eloko nini? Bango misato basangani. Eloko nini, bandeko, basi wana misato basangani bakosala? Papa na biso Mayamba, kotiela biso nzembo ya lidusu wana te, tiela biso mosusu. Bana mai babina nanu mwa moke, na nsima bokoyeba nini ekoleka na mama pasteur na basi wana misato. Ekolekana nini, bandeko? Makala ekomata, me putulu ekoluka nzela yango ekofanda. Ya solo bandeko, ezalaki opesi likaku, likaku asote, opesi ngulu, ngulu potopoto oyo asakanaka na yango, me ngulu aboyi ne potopoto. Imagine ngulu aboyi, aboyi potopoto na mai, aboyi ngulu, me eza pasi. Ezalaki opesi mbwa, mbwa aboyi. Papa na biso Mayamba kuna, sepelisa mwa bandeko, na nsima nayeba kotobola. Lelo eza système ya lidusu nde kaka bazotobola mama pasteur. Tobola, tobola lidusu, ndenge balobi kaka nzete ya bitabe. Est-ce ezalaka facile? Ezalaka difficile? Facile. Ata na manzaka okokata nzete ya bitabe tu, ata na kikandala okokata nzete ya bitabe, mbeli kutu soki otie nzete ya bitabe. Nani ayebisi nga ke nzete ya bitabe, mpona okende okata yango, il faut mona pasi? Rien, ata mwana moke akokweyisa yango. Alors soki yo mwasi oza lokola nzete ya bitabe, me yebaka na kikandala bakokata yango, na maboko bakokata yango, ya kopikola bakopikola yo. Donc basi ya marke wana, donc système kaka ya Radio Lisolo, nzete ya bitabe, moto nyonso akoya facile, agare, akata, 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 akata. Me sikoyo masolo oyo, makambo oyo eza mwa misike. Odon Pambu, les grands dépositaires célèbres. Yoka oyo banzembo oyo, yoka Kalos esthétique de Arène, le président Don na Lille, yoka le président Veron Malumba na Dallas, mère Pélagie Igete tai acoustique, mokonzi ya bamama Rigoziana en direct de Berlin. Ah, Odon Pambwa, mère Nicolita Mpambu, Radio Lisolo toujours number one. Annie Demo de Bruxelles, Égide Descendant, double T, coup de T, Égide Descendant, Joe Chungu, géomètre, la princesse Pauline Djema Chungu, yoka Papi Muntongo, les grands pétroliers Mokomi. Makambo ekesuka wa te, tokobeta yango ntina mosembula di facile agaredi oyo nzeta moselu, nzeta bitabe. Facile à garer. Moto nyonso akata. Kata, kata. Moto nyonso akata. Facile à garer. Oyo nzeta bitabe. Mama ye. Akalos esthétique de Arène. Rigosiana na Berlin. Yoka. Tsuba, tsuba. Commandant Ibu de Switzerland. Mama ye. Ah ouais, ah ouais. TSV Diana Sulufutu de Wuppertal Mère Nicole Odon Pambu HM au carré Iguette acoustique Papi Bisikita Timola Timola Oya likeleledi Oya lidusu epola Solo Mama ye Oyo nzeta bitabe Facile à garer Moto nyonso akata Kata Kata Mama ye Yenga ye oyo tosepelaki na yango te bozwi yango lisusu mpo na nini oyo ezalaka na bitabe ebele me sikoyo awa oza kobuka bitabe wana osepeli te mamai oyo nzeta bitabe facile à garer moto nyonso akata timola timola likelele lidusu nyama eya lidusu lipola ya solo le président Veron Malumba Meren Pélagie le commandant Ibu de Switzerland et JD de Zandam. Joe Chungu, géomètre la princesse Pauline Djema Chungu. Timola Timola di. Oyo lidusu efukola. Nzeta bitabe. Ah ouais, moto nyonso kata kata kata. Papa Mayamba, Charlie Kashila. Rigoziana na Berlin. Yoka bibendedi. Papa na biso Mayamba, papa Mayamba, tikela biso mwa miziki, papa Mayamba, katela biso miziki. Po makambo oyo ndenge ezali vraiment papa na biso Mayamba, mwa miziki otika po masolo eza misiki. Basi wana esika bango bazalaki balobi te. Mama pasteur abimaka na mibali na biso. Alors soki toyebisi papa pasteur bandeko akondima te. Mais be preuve ezali soki pe to mibali na biso baza kowangana me bakangakanga bango trois basi bayokani. Babengi moko na ndako na ye mobali azalaki te basali jour na bango. Baye bakutani bango misato oyo mama pasteur abima na mibali na bango baye na ndako babengi mama pasteur. Mama pasteur boni shalom shalom mama naza na ba problème awa nzoto eza bien te na bana awa moto akosala eloko te mama ata mwa priere yo oza ndeko mwasi alobeli mama pasteur na maloba ya kolela maloba moko ya, ya mawa mama pasteur alobi ah tofi na ye nyama problème nini naza nango kuna Nga nazokende kotala ye na problème na ye mais l'heure nakokoma kuna mobali na ye fa ya kotika nga na voiture wana babula mama pasteur hein? Naza kokende kotala ye nalendisa ye mama zala yika mpiko zala na kondima i mpamba te ba angelu mipepe nyonso ya mabe ekokende mosika na kombo na kosambela kuna mpe na kobenga bandeko Soki ba prière esili nde nakoyebisa papa ya kotika ngai na ya kotika ngai Tala kaka butu nakolekisa ntango na ngai kuna, pamba te soki ekomi ba 20 heures, papa aloba ke ah mama tala eh, mama pasteur nakende otike po tala kaka butu. Boyebi ba mama pasteur na système atobolase vraiment ta na car eza koleka nango essentiel kaka kiti ya liboso balalisi yango kaka bina filet ngidingongi, donc facile à garer, banzeta bitabe bango wana, donc ata kaka na car, donc kitoko. Ah, mama pasteur yabi bon nakoya na okoma ba 15 heures vers ba 16 heures. Bandeko boyebi na 15 heures vers ba 16 heures na hiver eza butu, soki ekomi ti ba 20 heures ba 21 heures mobali akoya kotika ye bandeko. Or ke basi wana bayebaki ke mobali akozala te na ndako. Alors mama pasteur ye wana aye na babote na ye na ndenge aye ayaka na facile à garer, mpo soki asali kaka boye bina filet, donc le temps ke bilamba ebele ebele te, ayebi ke bakomeme na kati ya car. Mama pasteur aye, ye wana azali koya pompopopo, akomi na kati na ndako, afini ngrrr. Basi wana misato babi ah aye aye nani? Oh sœur, shalom shalom. Eh, kota. Afini ngrrr. Mama pasteur ye wana aza koya keke keke, afungoli porte. Ntango afungoli porte, bayebisi ye ah mama pasteur boni? Oh yoka ye aye kokuta trois basi wana na kati. Ah boni basœur, boni? Eh, to prier. Ah basœur balobi bon to prier. Ma pasteur ayebisi bango bokanga misu, ye nde moto ayebi kosambela malamu. Ntango mama pasteur akangi misu, abandi ndenge kaka babandaka: Nzambe, nakumisi yo na journée ya malamu oyo yo oye kokutisa biso elongo na sœur na sœur he na sœur hu. Vraiment Nzambe, yo oyebaki ete mokolo mwa lelo yo kokokisa maningisa na yo, yo kokutisa biso sœur oyo tokosolola awa. Ezala béni, makila na Yesu Kristu eyeba konettoyer biso, eyeba ko Mama pasteur abandi prière wana. Or ke mama pasteur abandi prière, azosambela bandeko, basœur wana misato bazosambela na bango te, bazotala ye kaka. Mama pasteur abandi kobetama maboko bandeko, ndenge boyebi abeta maboko natelemeli oyo nyonso ezali ya moyini, ekende bisika bikauka, o molimo na Nzambe ekote détruire oyayabakaka oyabayaba kundu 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 ik aike ike. Mama pasteur abandi kobeta na ndako wana bandeko. Sœur moko asimbi na lipeka, ayebisi ye mama pasteur ye abanzaki lokola ndeti na ndoto. Mama pasteur yoka aya bakanda ya bayudu oya bayubu yubu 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 yu o molimo na Nzambe manifeste esika tokofanda. Yo olobaki esika moko babale basato basanga na nkombo na ngai, nazali epai na bino. Na ntango oyo tozali kobelela yo, ozali ntango na biso epai na biso. Mama mama moko abengi ye mama pasteur. Mama na ngai, mama pasteur azocontinuer kaka boye, mbata prière ekatani. Mama na ngai, basimbi mama pasteur na kati na ndako bandeko, babeti mama pasteur basi misato. Imagine, moko akangi ye na maboko, moko akangi ye na makolo, moko afandeli ye kobeta ye ba kobeta ye bamankofi bankuba. Encore mama pasteur aza moto achoko bango na baproduit, basinya bacontrat na bango ekosila te bandeko. Basimbi mama pasteur awa bandeko. Wana ezalaki nayebisi yo baptême abongo. Soki ozwi yango, en tout cas il faut tika kibula wana, en tout cas il faut tika kibula. Baptême wana, soki ozwi yango, tika kibula. Basimbi mama pasteur ndenge ezalaki wana bandeko, babeti mama pasteur, beta beta. Mama pasteur abandi koganga ye ye ye, nakufi naku. Baza kobeta ye, bazobambe biloko. Mama pasteur asala lokola swa minu boye, baswi ye. Mama eye kuna danze. Boyebi na kati na mikili na Mpoto, bato ba na bandako, soki mwa makelele ezali, babengaka mwa mbila ya solo bandeko, babengi mbila kuna. Toza koyoka makelele, mama pasteur asimba oyo abunda koto, akende koto, babambi ye mbata na lisu pu, akende koto, babambi ye eloko. Mbila ye lera ye aye kokuta mama pasteur na ndako, babeti ye mwa ete bato babuki porte ba.